sabotage oyo fali azwi na Goma, sabotage ya kosakana te. Kuna eza place ya kokaba ba invitation te. Encore une fois bato ya Goma ba yebi ke bako dépasser jamais mbongo na bango pona kokende koyoka autotune. Bana Goma ba yebi ke soki fere ya ye bako kota, inosbi ya ye bako kota, eriti ya ye bako kota parce que bako kende koyoka musique. Bako kende koyoka musique eza place ya kosote sotete. Jamais mutu ya malonga o yebi musique. Aokende kokota na miziki ya Fali place ni batu bakoyaka kokota ko sote. Mais comme bango ba comprendre bazana ba idéologie déjà koyemba ba yebi ke ko dépasser mbongo na bango kokende kotala mutu oyo ayebi koyemba te et ko simba te yango ba anile déjà ba uti kotala nzembu ya chez toi chez moi yena ndeko na ye camarade na ye Mat Pokora. Kombo kutu ezobima neti mundele te. Kombo ezobima neti mutu moko boye. Kutu bafike kombo na bango ezaka bien. Me kombo ya Pokora ezo simba te. Me Fali kome. Sikse e longwa. Sikse e boya ye. Azolo ki sa sikse me sikse si e boya ki na e Fali. Abeki na mwaye nyonso po atire kiriozite ya batu. Batu wazako beta e sabotage. Bato bazako linga suko yoka makambu ya falite. Bota la na rezo sosyo. Nzembo abimisi panda de juru. Ezo kende kutu na 300 milite. Soa diza bastari ya makasi. Soa diza bazana nzembo ya kilo. Nzembo eza miyembela. Faso bazako yemba nzembo. Nzembo eza na fonte. Eza kaka nzembo neti ya nzembo. Bashasomo o komersyale. Malerezema si le pwe komersyale egalema sa ne mache pa. Soki bo kompare nzembu oyu, bo zonano nini marato ya Ferigola. Bo yoka nzembu ya marato ya Ferigola, bo kompare yango na nzembu oyu Fali ya yembi na Pokora soki chetwa chemwa. Nuit et jour. Bo zwa de la République ya Eritio Atanabe. Bo kompare yango na makambu oyu Fali ya zako yemba na ba Pokora, soki ba Mat Pokora wana. Elo kote. Et puis je vais vous poser une question. Depuis quand na monde ya internet batu bakomi ko pesa batu loi boko critiquer nani boko critiquer nani te nani mutu asia yoka baza ko critiquer moi si ya wera sonne na réseaux sociaux sauf si on est critique on est sauf baza ko critiquer te c'est parce que elle se comporte bien sauf que moi si a fallu a comme sujet à critique c'est parce que ye mutu aza ko mema makambu na réseaux sociaux. Ye moko aza komi pesa respecte. Ye moko aza ko yeba valeur ya mobali na yete. Yango batu baza ko critiquer tant que tu deviens personne publique. Tant que tu mets tes choses sur les réseaux sociaux. Yo moko oche na réseaux sociaux. Donc oza prêt pour na critique. Soki bino bokomi ko se victimiser. Ko se innocenter. Na makombo ya basi ya batu. Botika ba hypocrisie na bino ba kongole. Botika hypocrisie. Awa batu mwana ya nani nyote batu bazeko kritike Cindy Lecoeur. Nani mutu apeki saki? Azaki mwa si ya mutu. Me kom aza person public, je ne passe pas que sa ezalaki likamba mabe. Atake fami ya mutu et puis person public, aza bazana dro kritike ye parce que aza person public. Bota la ba, rebo chulo, mwa si ya inosbi. Me kom aza chanteze. On peut la critiquer, ce n'est pas un problème parce que c'est une personne publique. Bino na Congo parce que mutaza mwana ya mutu azana bazako critiquer été. Marco si azana kombe d'ange. Et puis c'est une azana chanteur. Pourquoi ba critiquer été? Marco si c'est pour pawana. Pourquoi ba critiquer été? Et puis et pourtant bobi ki azana no mukolo, azana majeur ba critiquer été pourquoi? Elle bazeko critiquer ba Keina. Nani mutaze ko pekisa. Encore bango bazape ba personne publique été. Mais ce qui m'a aussi critiqué, c'est parce que c'est Azan chanteur. Andimi koya na game ba chanteur. Ba ko critiquer nzembu na ye, ba ko critiquer sorti na ye, ba ko critiquer tala ndenga za ko pesa ba anniversaire ya mutu moko bo. Azo sa munoko. Ya. Wana ba critiquer te. Est-ce que elle boza ko comparer na no oser ya faire rigola. Bota la propriété ya mwana wana. Bota la propriété ya nani ya ce qui Marco 6. Bota la comparaison avant ko loba. Naza koloba toujours soki ba golwa babandi ko zwa bino moko na moko babanda ko etale bino na réseaux sociaux est-ce que bino bokokoka
Est-ce que bino boko tenir combat yaba golois boko tenir parce que faso bango baza ko mema makambu baza ko mema ngona maîtrise bino ba wari boza na maîtrise te boza na ba sujet kili kili ba embryema kili kili tala fali asi asili azana force li susute fali ye mutu ya lukuta lobaki abetaka 58 concerts par an. Depuis année banaki toza déjà na main abeti combien même pas 10 abeti combien na année oyo ye mutu lobaka abetaka 58 concerts azana combien nan soki abetaka 58 le loko mi kobeta 10 c'est que azana baisse fali azaya kosila il faut bon dire que fali azaya kosila akomi expiré ba kongolo ndenge balobaka produit fini ba yebaka tina produit fini eza produit à valeur produit oyo eza sika na marché ba bilambo to lata ke eza ba produit fini sika fali asia aza produit fini te aza produit expiré valeur eza te asila soki azala ki fort soki azala ki fondé le lozo beta ta ba 15e concert parce que beta ka 58 concerts par an. Soki na minute onde abeti déjà 15 ata 20 nde azoke ne pejana moitié mais comme lukuta et le kibino soit bozomona déjà ki force ya fali esili aza ko sila bota la pelo ngi ya fali zo koma déjà ki mobangé ba souci ba stress ezo le kay mingi akomeka place ata moko te lelo ba place nyoso ko kota eza déjà ko kangama ba oyo ba yebi musique ya bien ba zo sepela lelo na makambu ya feri mutu nyoso sa comprendre déjà ke bazala ki kokosa biso ken piana yemo ko lobi bazala ki moyo nyoso ba détruire carrière ya feri yemo ko lobi bazala ki pla donc fali aza parmi batu bazala ki pla ba détruire feri parce que ken piana zala ki pende fali soki ye alobi ba seri ba tant zala ki kuna plan bango ba détruire carrière ya feri cela veut dire que zala ki approuvé accepté par fali sika malheureusement fere eska boza ko loboza ko tia point na vie ya mutu ye point na ena ne komi wana te ba point na bino ezana ba point ya ba polémique mais musique neza ko kendeka liboso botala lelo ata soki fali azu 50,000 personnes na concert wana ko tika la jamais ko zala na ampleur na qualité ko leka ba concert ya fere o ya ko beta ta devant 3,000 personnes ba qualité ne toza na ngo posa soki fere aza ko yemba musique abeti concert bota la qualité ya musique au fer azako beta boko ki jamais ko comparer ba qualité na musique ya fali fali na ba arena azo bengisa batu ba ya koyemba ba invité na ye ba invité bazo bimaneti ba kolo concert ye azo bimaneti invité un musicien soit disaki ende numéro 1 ye ayebi makambu mais aza incapable ya ko gérer soirée na ye batu baza ko gérer za batu lokola ba buba soki banani ba musicien monsieur Melona mais ozomona daju musala na ko bina donc concert bino bozoke ne concert o leo ke na concert ya fali bozoke ne ko yoka batu misu se pe mutaza ko bina mais bota la concert ya fere gol fere na za ko tele make ko yemba bozo sentir que fere na noza ko reconnaître valeur ya batu o bazako ya ko tala ye na lobaki yango déjà plus na kati ba plus de 3-4 émissions. Fere aza ko pesa valeur, aza ko ndima, aza ko respecter ba Gaulois. Gaulois atiki musala, atiki tangu subana. Ezana ba Gaulois baza penga bien posé ba mbongo ebele, mais ba zuita na bango ke yako yokaye. Fere la matin na podium akitisi mutu, eza signe ya reconnaissance, signe ya humilité. Mais oyo fali aza na ngote, ya mimona ki, ngai nde ngai, soki na kiti na podium, ifo batu ba adore nga, fali ba kwa adore yote batu o baza okende kuna, eza mingi mingi ba voyou, ba petio ba ebi makambute. Fali oza elo kote, oza yako sila. Miziki na yo eza ba miziki ya pamba. Lelo soki eza miziki, omoni batu baza okosa yo, ba o baza la kawana pona ko, kusutire mbongo pa bawaru bakosa kayoke soki nini formule 7 ezo beta fali muziki ona beta kashute e beta kati omoni muziki batu baza nken penalo baiki bazo sala mwepo ba boma carrière ya feri muziki ya feri zo yo kana makasi me ba 3-4 personnes baza kuya na réseaux sociaux ko ganga koloba ke muziki ya feri sila bazo kosa eza pona ko camoufler réalité. Réalité à solo ezate ba musique ya fere gola ezo beta
Et puis ceux qui ont été n'importe comment, ils ont besoin de la musique à faire, ils ont besoin de la barre, mais à faire, ils ont besoin de la présidence. Ceux qui ont besoin de la barre, ils ont besoin de la barre, tondimi, mais à faire, ils ont besoin de la présidence. Ils ont besoin de la corps ministériel. C'est ça la différence, parce que qualité à musique est faite dans un coupé, ça. Et sa qualité, beaucoup yoka pembeni à parents, beaucoup yoka pembeni à bana. Ce n'est pas le coup la musique qui a fallu kaka. Chérie, pesanga un coup, série finie. Té, ça, ce n'est pas la musique. Musique est à la kabongote. Et puis, ceux qui ont aimé la musique qui a fallu, musique aux akoyemba, musique est zangi âme, musique est zanga fond. Et ça, bien, bah, non, musique est moko ba chiffonné, chiffonné. Awa, tout ça, système, tout ça, n'a pas calque. Tout ça, qu'on oublie la musique, na Congo. Comme il y a beaucoup de musiciens, et puis, bah, tout ça, salanze là, ce n'est pas n'importe quel musicien. Ozoka ba defao, ozoki ba Carlito, ba Taboulay, ba musicien yo sona ba Evoloko. Ce sont des grands chanteurs. Alors, er bazako yemba, bazako yela biso bande banzemu lokola. Kombe komende ke ya mogibigo. Ba deba ba bazako yela biso banzemu lokola mokolo mosusu, ba Tati Konde. Bazikondo ozoka banzembu banzembu nanu ezaka makamba ya mbetu te nzembu ezose eza mtembu ya bolingo meza kome maona dimension mususu biloko wana sika kome ba e, na makamu yose ezalaka na generation ezalaka na linye ba generation sika fere azana linye ya batu wana ye mtaza kumema miziki oyo toyoka ya, baz, ya batati konde fere azana kumema miziki oyo ya banani ya ba fievre mondo me fali azana linye wana te azana mtu azana ayebi linye na yete azana mtu ya badute miziki neza ya badute zoe bate soke za rumba soke za bayupie eye banite asa katikati wana mefere mutu nyosa ebiso ki olobi fere abeta ka miziki nini mutu nyosa koloba za rumbisti et puis ce n'est pas quelle rumba eza ba rumba oto zo benga ba rumba authentique ba rumba original ba rumba odemba yangonde toyoka ka epa ya fere sika eza kaka na ba rythme te na koyi na nanini na ba texte te mais aza koya pe na muongo ka il chante tu sens que il y a quelqu'un qui chante ozana pour moi écoute toi yemba izate ozo obligé koyoka ye mais pas fali ata soki ayembi tu n'as pas besoin koyoka ya koyoka ye parce que ayembi koyemba penza te ayemba kaneti mutu nyoso mais quand on va au parler de chanter il y a des particularités de chanter on retrouve particularité wana et pas ba faire et pas ba nani nani inosmi pia yemba kazaba nzembo na ye oyo chantier boyoki erijota nabe ba particularité na bango koyemba bozo sentir que ce sont les gens qui sont dans la lignée ya ba vie na bango ba malage de lungendo bazana ba lignée ba bimi ombalé bazana ba lignée penda batu oyo ba mema rumba original ona zolo bana na lobby oya kondima andime na ye bande onanga bochiranga ba jeune. Tukutani très prochainement. À plus.